Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Mbote balandi ya Vuvamu Television mpe boyei bolamu na emission na bino mokolo mwa lelo. Emission mokolo mwa lelo oyo emesana kotangisa biso na bino manaka ya biso ya bokoko ya baindo, calendrier negro-africain nde tolobelaka awa na kati ya emission mokolo mwa lelo. Boyei bolamu lisusu na kati ya emission mokolo mwa lelo. Lelo na kati ya calendrier negro-africain tozali nkenge mwa 16 na sanza ya sambo, bopemi ya mitano, mobu 132, kaka na deuxième saison na biso oyo tozali kokende malembe malembe kosukisa eleko ya nkianzu. Tobalisaka yango na manaka ya bapaya po ete bokwa bongo kozala na bososoli. Lelo na kati ya calendrier greco-romain tozali dimanche le 28 mars 2021. Tosukaka kaka wana te na kati ya calendrier negro-africain to mpe kopesa bino kaka manaka, kasi topesaka mpe lisusu, totombelaka mpe lisusu bambotama elamu na banso baye babotama mokolo yango, bambotama elamu. Bato nyonso oyo babotama lelo le 28 mars, totombeli bango bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Nde lisusu na boyike totombeli mbotama elamu epai ya ndengwa na biso oyo azali nsadisi na direction générale, ndengwa Kibavana Kikiama. Bango bazali nsadisi na direction générale, totombeli bango bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Na kati ya religion africaine nde basalelaka kinsadisi na bango. Tozongi kuna na régie epai ya Nkumu Ngala 9 Lumière, totala lolenge kani babongeli lelo po ete ezali mokolo na bango. Wana ezalaki bambotama elamu, lolenge kaka totombelaka na banso oyo babotama mokolo yango bambotama elamu. Tozongi lisusu kuna epai ya Nkumu Ngala mpo ete bapesa biso video kolandela oyo tobakisela bino na kati ya emission mokolo mwa lelo. Ayebisi ye: yo tikala sala noki osilisa ndako oyo. Alors malamu towela ndako esila. Soki patron ndako na esili noki, akobanda kokende kobenga bato mosusu, baninga na ye ayebani na bango. Alobi: no, soki olingi osalisa mosala, nde naza na bavéritable bamaçon oyo baza bacourage, bakosala mosala kitoko, bayebi mosala mpe bakosala kuna nokinoki. To awa nayebisi bino kosala mayele. Place tokomi oyo, olingi oloba nini? Nayebisi bino kaka, bino nyonso bozoyoka badiscussion oyo, bozala mayele na place oyo. Banongo ke bososoli lisese wana malamu. Nani patron, locataire? Mfumu Kimbangu. Oui, parce que Mfumu Kimbangu aza kilongo te. Ozomona, na ntango wana Mfumu Kimbangu aza na lingomba te pa bayindo. Sikoyo azolinga bayindo basangana, basalela ye lingomba oyo akoya kovanda, bakambela bayindo. Sikoyo mutu na mutu avandi na coin na ye: ngai grand maître, ngai grand prêtre, ngai roi des rois, ngai boye na boye, ngai nasala bamiracle boye. Esika bosangana bobongisa, bazosala te. Sikoyo oyo wana bango bazobenga élève, bazobenga mwana, ye moto ayaka: bandeko tosangana, bandeko tosala mosala, bandeko tobimisa sango Mfumu Kimbangu libanda. Bayindo bayebi mobikisi na bango te. Malamu bayeba mobikisi na ozomona. Donc yango eye kosala sikoyo te. Balandi ya Vuvamu Television, elili oyo bozali kotala, toyebisaka bino ntango nyonso, ezalaka te mpona koseka to mpe mpona komona likambo moko oyo omonaki te, oyo ozangaki komona, kasi ezali liteya oyo emission mokolo molelo ekumbelaka bino na lolenge mosusu. Totondi mpenza bino botondi mingi nde bozali kokoba kolanda emission mokolo mwa lelo. Toyebi ete bozali ebele balandi na biso ya Congo Central, kuna na Kimpese, kuna tomoni Tata Vangu, balandi na biso ya eteni ya Congo Foi na Congo Brazzaville, bozali mpenza ebele. Bokoba na kolanda emission mokolo mwa lelo mpo ete totanga manaka ya bokoko na biso. Soki tokomelaki bino na kati ya bandako, tika ete totonda botondi epai ya Tata Superlatif, Tata Ntimba le Superlatif. Bango bato basalaki ete tokomela bino na kati ya bandako elongo na Tata Mbala Mantiadila, bazalaki kuna na nsima ya bilili. Totondi lisusu botondi na Nkumu Ngala 9 Lumière elongo na equipe technique mobimba ya Vom Television. Tosungamaki mpe na Tata Ntimba Maswama mpo ete tokoka bongo kokomela bino na bandako. Kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Tata Ekeli likolo na se, ekoka bongo kozala na bino na kati ya mabota. Biso na bino tokutani na mikolo mizali koya. Nkenge elamu na mabota ma bino banso. Manaka ya Baindo, calendrier africain. Manaka ya Baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.